Ezalaki na garçon moko boye azalaki na partie ya Allemagne. Garçon wana azalaki koluka mwasi ya osani ya kobala. Mama bi te bala awa na Kin eza ba eza ba fille moko ya bien bazali basi ya bien kitoko pe bazali. Oyo bovanda naye vraiment na libala bowumela. Nzoka nde ndeko mwasi oyo alatela biso ba robe ya milayi maputa nzoka nde azalaka tshel. Omoni ba tshel oyo basala omoni mama ko fille abimaka sango na ndako mais nzoka na butu abulisaka na ye mondima te loba beto liso soki yo mokutana nango so okutana nango te ondima te ndeko mwasi wana mobali ndeti aoya le 3 Eh, mwasi mpe wana eh, baobongama mpe kosolola eh, le 3 ekokaka te ekoki mobali aye koya le 3 na pokwa me ntango ayaki wana bakutani na mwasi te mwasi ayebi kaka te mobali na nga aoya le 3 na pokwa mobali mpe azwaki da flat esika ovanda ntango aye abengi mwasi abi te na ye deja naza na flat mais tokutana nga na yo lobi epa na biso. Nana efie. Mbote mingi na balandi na nga nyonso oyo bolingaka emission ya Benedicte Ilonga mwasi Nzambe mwasi akabola mibali katikati kia apesaka bilengi na bandako na bino eh, balobi wapi toujours wapi na Planète Nana Efie eh, to s'abonner toujours na Planète Nana Efie. Napesi mbote na nga na Maître Nzube Maréchal, papa social na France, na bosani te na Pati Matezolo na partie ya Etats-Unis. Eh, napesi susu mbote na nga na Papa JR eh, oyo babengaka ye JB Piana ya France. Papa JR Didia Makasi napesi ye mbote à partir ya France. Eh, mobala mandefu ebele mobali akabola basi katikati kia joyeux anniversaire na yo papa pas joueur hein. Babi bayemba kaka joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire papa joueur, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire na yo papa Pas JR. Balandi na nga nyonso tu ya planète nana efie lelo tosola na bino tobeta lisolo moko boye ezali histoire vraie oyo esalemeli biso awa na kin na biso na RDC eh, babi RDC nde ekipe ya makasi eh, boss na nga mama nana efie taka mama na melela soyi mama asalaka nga mpo nazala esalaka nga mwa bien mwa bien ya ba bien eh, lisolo na biso ya lelo eza boye ezalaki na garçon moko boye azalaki na partie ya Allemagne garçon wana azalaki koluka mwasi ya osani ya kobala bandeko na nga garçon wana ntango az, uh, azoluka mwasi abengi mama na bango ayesi mama bango abi te mama ngai naoluka mwasi awa na partir Allemagne nabala mama bango ayebisi alobi nini ke ah yo ozoluka mwasi kuna Allemagne mpo na nini basi baza ebele awa na Kin yaka kozwa mwasi awa na Kin mwa mbala na bi te mama ngam naza na poto awa nakende luka su mwasi na Kin abi te mama bango abi te lingaka mwasi awa na Kin awa bino basi na bino ya poto kuna bazalaka so obali bango bawumela na bango na mabala te basi ya Kin bamama ya Kin ba jeune fille ya Kin bo excuse nga na yo finga bino te eza nde lisolo oyo nga na obeta eza histoire vraie oyo tosolola na bino mwa mobali wana babandi deba na mama na ye kaka Eh, nga na obala na nga awa na kin na poto mama bi te bala awa na kin eza eza ba fille moko ya bien bazali basi ya bien kitoko mpe bazali oyo oh, bovanda ne vraiment na libala bowumela eh, mwa mobali abi mama problème eza te kasi lukela nga mwasi oyo omona ya malamu nasala nini na bala mama mpe Kandi tozalaka bien na ba quartier boye jeune fille moko babimaka voisin na ye euh, nakoba nini euh, ba voisin na bango moko na bango azalaka na azalaka mwana na azalaka gentil na quartier apesaka bato nyonso mbote ba bonjour ba bonsoir elekaka te. Azangisa yango te. Mama sikoyo atali mwana mwasi wana apesaka trop ba bonjour, ba bonsoir. Abi te mwana oyo ya mwasi a motema malamu. Nakende osola na mwasi wana, na fille wana, nayebisa ye nini ke mwana ngai ya mobali na Allemagne aza besoin abala. Mwana mwasi mama wana pe ake pe kuna andosola na mwana mwasi wana ayisi abi ah Ornella boni Ornella pe bien bien maman ozokende wapi Ornella te maman na oke prière po Ornella wana bandeko na ngai alataka biloko ya mikuse te alataka sersi te lokola Benedicte alataka bilamba maputa milai na ba robe ya milai aza vraiment saint sœur ya ba sœur bupa mama na ntango ayebisi abi te oza besoin tosolola ye mpe loko azala na respect na ye avandi andi osolola na mama wana mama na yesi abi niki oza mwasi kitoko nde namonaka yo ndenge ozala na quartier no nayoka te oswana na bato no nayoka te ofinga mutu no nayoka te nayoka te nayoka te yango naza na besoin osala nini obala mwana nga Mwa mwasi wana mpe abi ah mama ya nango mpe mabe te nga mpe nano nabali na nga te ya yango mabe te na ndimi mwana mobali abala nga azala wapi mama na esete mwana nga azala na Allemagne abi ah ok mama mwasi wana abi ese kuna aza na mwasi te mpo bango bazalaka bongo omona aza kuna na poto aza mwasi ne me aye kaka kombuye na ye ba, uh, biso bafille ya kin awa abi te mwana nga aza na mwasi te azoluka nde mwasi asala nini oyo akobala Ndeko mwasi wana pe basolo pe na mama pe bien. Eh mama nabeteli mwana mobali nazolo mwasi mwasi yango aza boye aza kitoko eh mwasi wana respect tala siko biso basi ya kin oyo misu claire misu claire tofongolaka ntina Ti na suka, ndeko na nga mwasi wana abandi koya kolambelaka mama wana, abandi kosalelaka mama na mosala, akomi ko soigner place oyo bapesi ye libala. Mama wana pe azwi numero ya mwana ya mobali, apesi jeune fille wana, bakomi kosolola, bobeta masolo na, na, na mobali, kosolola ti ntango bozosolola pe bo bolingo pe ekomi kokola, mais babengana video te. Basololaka normal ti mobali apesi mwasi jour abini ke ngai nazoya na date boye nazoya na date boye mpo nakuta na baparent na yo tosala nini nasenga farture ya libala nabala yo nasala makambo nyonso ewumela te libala ngai no ewumela te nasala nyonso nabali yo après moment nazwi tosala nini tovoyage toke Allemagne e mwa mwasi wana mpe aza sepeli bandeko Nzoka nde ndeko mwasi oyo alatela biso ba robe ya milayi, maputa, nzoka nde azalaka tshel. Omoni ba tshel oyo basala, omoni mama ko fille abimaka sango na ndako. Mais nzoka na butu abulisaka na ye. Mondima te, loba beto liso soki yo mokutana nango. Soki okutana nango te ondima te. Ndeko mwasi wana mobali ndeti aoya le 3. Eh mwasi mpe wana eh, baobongama mpe kosolola eh, le 3 ekokaka te ekoki mobali aye koya le 3 na pokwa me ntango ayaki wana bakutani na mwasi te mwasi ayebi kaka te mobali na nga aoya le 3 na pokwa mobali mpe azwaki da flat esika ovanda ntango aye Abengi mwasi abi te na ye deja naza na flat mais tokutana nga na yo lobi epa na biso. Mwasi pe andimi. Eh mwasi wana pe tango andimi na ye na butu nango pe abi te nakenda nga coop na nga nakendaka. Akende pe kobulisa. Mwa mwasi wana akende kobulisa na ye wana. So nzela azoleka na esika flat ya mobali oyo alingaki ye Aza wana aoleka mwa mobali sikoyo azalaki na flat likola ya balcon atelemi andosola na telefone ntango amoni sikoyo mwa mwasi wana abengi ye tantine permete yaka tantine wana mpe asabi ah, yo obenga moto aza likolo bokobenga wana kosani bino mibala boye nde moto bozalaka basi bobomaka basi abi te yo mponi makanisi mabe bongo abi Oye pardon nga na oya te nde kita na se moto aza na posa nango sani oya mwa mobali mpe aboti courage akiti na ye ase na sepe na yo mais naza na besoin na yo tosala nini euh, tolingana mwana mwasi ayesi abi te nga nga nde aza boye tokolingana nga no te nga nayebi yo te tolingana mboma boni nga asalaka bacope so olingi Yo tia nga makambo nga pe na tia yo makambo tosali masolo na biso apo tokabwani mobali abi ah ebongo nde ok mwasi wana pe mwasi na mobali basolola na telefone So eloko ozokamwisa nga, ti basola na telefone bongo, mobali ayebi elongi ya mwasi te, mwasi mpe ayebi elongi ya mobali te, me basololaka na telefone, babengana ni video, batindelaka mwasi bambongo, asalaka nyonso wana mpo na mwasi. Mais tellement famille ya mwasi wana baza famille moko ya pasi, yango na kipasi wana esengaki kosala kindumba mpona alesa baparent na ye, asunga bandeko na ye. Bakutana mobali wana oyo azoya kobala ye, bakutani na ye mpe bake mpe na flat esika mobali wana azalaki. Bayokani prix na mwasi wana, apesi mobali prix na ye, mobali mpe abimisi mbongo, apesi ye. Balali na ye mpe butu mobimba, 5 heures basali mpe esengaka basala vraiment ko mwasi na mobali. Ntango basali, bapasi ba rapport sexuel na bango wana, mobali ayokaki ye bien. Mobali alobi vraiment te: "Ngai na opesa numéro na ngai oyo naza nango awa mpona tosololaka. So naza na besoin na yo, na bando obenga, osala nini, oya temo." Mwasi wana ndumba azalaki propre. Mobali ayoki enisola mapeka, amoni aliaki vraiment partout, komaki ma place wana partout. Bandeko na nga, ntango azwi ye wana mpe wana, après bayokabona. Mwasi aye okende, mwasi azongi nde mpe alati susu robe ne ndenge alataka Santu Maria. Akei mpe wana 6 heures, ye wana bongami, aye sikoyo na famille ya mobali wana. Ntongo aye na famille ya mobali wana, bandi kosala mosala, kobongisa, kolamba mpo bazoyamba, aoyamba mobali na ye. Mama mobali mpe kuna ayaki mpe na bacollègue na ye, bamaster na ye mpe abetika ndenge eza mibali nde babeta lisolo. E bomona mwasi na ngai na obala nde toza boye, tosala nyonso na okenda mwasi na ngai. Mobali akumisi wana. Ntango sikoyo mobali ayoya epa na bango, mwasi mpe ayaki na mama na bango, na papa na bango, na bandeko nde mosusu, bamona mobali ya mwana na bango. Mwasi sikoyo, ntango mobali aye, mwasi mpe ayeba ye te, aolamba na cuisine. Mama bokilo abengi, abi: "Ah, ya kotala mobali na yo." Yeyo aye, mwasi mpe abimi. Ntango abimi bo, atala boye, amoni mobali oyo babima ye lobi na butu. Mobali mpe atali boye, amoni mwasi oyo babima ye lobi na butu. Soko na miniti wana, bandeko, suspense moko ekoti na kati. Moyen oyo akoloba na moninga aza te. Siko mama bokilo, mama mobali ayebisi sikoyo mwasi, abi: "Omoni mobali na yo yeyo." Mama mpe ayebisi mwana ye ya mobali, abi: "Moni mwasi na yo yeyo." Bango mibale bayebi eloko basalaki na butu. Mobali ayo obenda mwasi, ayebisi, abi: "Yo nde oza mwasi oyo ngai na olinga na bala." Mwasi wana andimi wi. Mwasi andi osenga baexcuse: "Limbisanga, limbisanga vraiment, koboya ngai te. Tala kaka, nasala vie oyo mpona koaider bandeko na nga, kofutela baparent na nga ndako." Andi osenga mobali bolimbisi. Ntango akoma osenga mobali bolimbisi wana, mobali mpe temo déjà ayokaki mwasi wana bien, abi: "Jamais nakotika mwasi wana. Ase nalimbisi yo, na obala yo kaka parce que nga nde nayelaki yo na kini." Abi: "Ah, merci." Ndeko ya mobali wana bali mwa mwasi wana. So nayesa bino, lelo mwa baboti bana misato na mwana mobali wana. Me siko bandeko, biso basi, tala ndeko wana, ezalaki lipamboli na ye nde Nzambe atindelaki ye. Loka ndeko mwasi wana abimaki na mwana mobali wana, enge eloba te yo mpe lokola nga lokola balingisaki nga motu boye, nakende kosala boye. So ndeko mwasi wana ezalaki nde oyo Nzambe atindelaki. Bongo yo sikoyo, so obimaki na mwasi na mobali moko boye, toti mobali yango ya yo ye wana, eza na bamibali mosusu babaya basi mbala moko. Amona lokola obanda osala ye kindumba na kati ya ndako na ye, andomona bongo. Yango biso bandeko basi, eza mpe na bandumba mosusu mpe bazalaka basali te. Ndeko mwasi nti mobali andima, andimaki mpo amonaki aza propre, aliaki ye, ayokaki yango bien. Mais sikoyo bongo basi mosusu oyo bazalaka sali te, kasi obimi na mobali ka na miniti ya mobali mpe abayo mpe asandi yo, ando yoka o na se na yo, osokolaka bien te, obongisaka nzoto na yo te, bapoils na mapeka okataka te, okotoka yo wana, ozwi mpe lipeka no bambeli yango mpe ye lisusu, ata baparfum mpe eza nango. Mais soki ozolumbaka sola mapeka, ntango otya parfum, parfum na ekosala lisusu bombe. Solo lisusu ya mabe lisusu. Faut koyeba ndenge ya kosokola, koyeba ndenge nini ya koranger nzoto na yo. Ndeko mwasi akutani na chance na ye. Yo oyebi te so chance na yo eza wapi. Enge eloba te chance na yo ezali osala kindumba, soki okende koyiba, soki tosala so mpe nini te. Sambela Nzambe, bozala mpe respect, surtout na baquartier. Oyeba na baquartier tovandaka, ka na baquartier oyo tovandaka wana, na baavenue na biso, eza na bayayo mibali bavandaka oyo na bavanda na bacoin wana, baza basongisongi. Moko eza mobali moko boye, ayaki nde soit avandaki quelque part, aluka mwasi akobala, amoni olekani mo abengo na miniti wana eza te, abi atuna comportement. Mpe eza mibali mosusu batunaka, atuna comportement na yo epa bato. Siko soki ozala fille ya rando, omanka bandeko ya quartier oyo, respectaka bato te, libala no ekobeba, libala no mbala moko ebeba. Bandeko na nga, toyeba ndenge nini ya kobongisa, toyeba ndenge nini ya koranger, tozala respect, surtout mingi na baquartier tovanda, tozala mama na barespect. Mokolo arespecte yo te, ata osilikaki, luka ye, vandisa ye, oyeba ndenge nini ya kosoigner na ye na place ya kofinga. Kofinga ezala nango solution te. Faut kobongisa nyonso nyonso, totikaka na maboko ya Nzambe, nde motu apesaka solution, apesaka solution na nyonso. Napesi ka merci na motu nyonso oyo azwaki nde ka temps ya kolanda Bénédicte Ilonga. So omoni nalobi mabe, bo excuse nga. So omoni mpe nalobi bien, tos'abonner na Planète na Nefie. Merci beaucoup na bato nyonso bozwaki temps ya kolanda émission na ngai. Soki omoni oza na lisolo na yo ya yo moko, oza na besoin opartage na nga, naza wana mpo na bino, na osola na bino. Eh, o Ilonga, osenga mbongo nini te, yaka tosolola, toya famille. Eh, esalanga bien. So omoni lisolo esimbi yo, otie commentaire, soit obengi numéro na nga eza wana, benganga, tosolola, topangana bien. Vraiment merci, vraiment napesi mbote na motu nyonso oyo azwaki temps kolanda émission na nga. Vraiment ba gros bisous. Eh, bosani te na kareka mwa mobali moko banzoto mike ya mwindu lokola likala oyo amanka nga. Eh, napesi ye mbote. Eh, napesi mbote na ngai na motu nyonso tu igesadisa Héritier Kapuka, force tranquille ya yango wana, bebe na nga, naza na babebe. Eh, napesi mbote na Nata Matondo Ilonga, nabosani te na Lina Matondo Luzolo, bebe na nga mwasi, napesi ye bagros bisous. Merci, tos'abonner toujours na Planète na Fie. Babai na bino mpe bagros bisous yango wana. Bye bye. Nana efie.